Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon balama des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Narcisse Desarons. Salut les amis des 3W, avis du public internet de Didier Masuki. Moubali Amande Fapembe, Motema ya Super Anita Lelo, vrai chéri na Ratsa Lyon, moi suis au guitare na été l'imsara Amba Matoi. Hein, dans Souka na chéri quoi. Mon atier trop c'est trop. Crime et l'équipe trop dans le monde, il y a presse en ligne. Glory Olang, les trois. Ben, les vaquets de 20h à 23h. Francis Basusu, mardi Susu, enlevé Susu, babotole ba caméra. Fredi Akim et Benet, c'était que ben mes caméras, n'était que simbité. Vraiment, ma caméra, je comme la biso pour nanini. Yango lelo naza lelo na Fredi Akim et mon roto solo, neto betana ma solo enregistré. Ba faire yango eza nini. O ba ko linga ba rebiso na do comparer ce qui eza nini. Comment santé mon frère? Ouais, na moni ça va, na moni ka na kika ne yo kumisi chéri moko Super Anita Lelo. Il y avait na biso Didier Masuki, mande fois Pembe. Na madame nanga Kovo dans mikolo na ochaka boeka madame. C'est mec qui de moi Kovo yo ebika. Kovo Akimbe donc. Kovo Akimbe. Na masa nanga makasi David Lutete. Na pinga lisusu Landi Futila Nzambe akaluka mbana nanga Trésor Malulu l'envers. Mobile ya Karine Saka donc. Voilà quoi. Na pe mbote belé na sponsor officiel les millionnaires Pepe Kiala équipe ya makasi mutambonga za moninga na ote. Pepe Kiala. Bogos na madame Bogos. Nga célibataire. Te bo chéri na oka. Chéri pas até. Ah yo ne bilone le coup. Au moins makambo. Na biso eza vérité. Soka otala nga mona ke azate Akimbe ndenge boki convoque Akimbe ngai Bogos matfongela azate. Yo oza ratolo bake oza Monsanto. Oui. Tika lokuta. Voilà. OK, merci beaucoup Fredi Akimbe. Akimbe les 3 au dimanche Goro Lang a qui enlevé de 20h à 23h et après des jours sous Francis ba yo peut-être ba meka mais esimba ki ngai ba menace ngara mais ma menace wana ndeka ndezalaka heureusement masala moza ene na kati abino o masala nga totika e otiki mais mamango moni nga Fredi Akimbe na lobara déjà makambo bien avant soki bozu ba émission ya million surtout kala bo comprendre makambo na lobara ke mon ndenge to kendele to koma na ba niveau mo boye ya kofingana bo mona déjà to remettre niveau ya kofingana oh mama na yo tufi na yo bembe na yo yoko to kufa yoko to boye na ba ke nanu silité to koma ko bomana le yo to comme ça na ba crime tu vois mais lobby oyoka moko mso akufa nazanga prophétité tamsuba loba te Akimbe yo nem to sa te ça dit tozo ba o to sa te ozomona to mosala fertilité na kati ya cop na biso ça dit to yebike ebele to tanga na inate to tanga na facilité na ebide so ginde na lobi to tanga na inate to tanga na facilité mais là to to koti na cop to ba pe ninga osaela ngo moninga na tanga na inate na tanga na facilité là na bandi cop nzamba sa ki gloire na eko sala mo ba formation les lopé na koma pe ningi na ebi ningi o présenter pe émission na ebi ningi o simba caméra na ebi pe ningi ni oyo na ko sala émission na ngai ko monter et tout mais bêtise ni leki trop bata TV de ba yeli biso makama ona net to biso moko ne mutu to sala ba bêtise mais Akimbe nga zo mona ni eloko so yekomo koma parce que bino bokomisi musala o il y a presse en ligne et comment commander musala mo que non journaliste au fois à pire musicien tel alors tant que ça la musicien on a musicien ba yo kana raté bino pe ba journaliste bo moko tarankini wana ya ngomoni comment créer des ordres le belanga musicien na o ya yo kana na musicien te basé belé na otanga ba comment ba tuté te mekala ba to so ba yebi truc ko sa biblique na bango tanta ba siri non na bango héritier watana bena vene o rason simba raté na nga lo ba ibongo o meto mona ngo même yo on a ba dire na bango siko bon to que kana ligne na yo ngai na za muta héritier o bien oti pire masala ngai ami de l'école ami d'enfance et tout masala nga mais siko yo ngana 20 to beba te zara ki on eza yo mais ba tout souté o yebi tege mangamo elegaki ya vizoro o ba ki ba beta ki mais ba beta ki te ba menace ki comment nane bima na kati Fredi Akimbe na papi kakol parce que yo au filmer ni ba beta zoro mabiala bon siko yo bata maison mais ba mona ngate fa ba yo beta ngati ba beta ngate pour que Akimbe aza main propre
nga depuis na bana musalo tilelo na tikala ko finga mutu te. Tu vois, na finga mutu te, na tonga mutu te, na loba mabe ya mutu te. Nyo surtout ba loba rapona Akimbe, ba loba kama mabe ya Akimbe. Akimbe yo libumunie, Akimbe yo kizengi. Fodi Akimbe songi. Akimbe yo yebike batakenga basili sina nga ba moni genote bazo zwaka ngai te ba yo koma na niveau ya okota tina foyer na nga. Tu vois, taka bana finga nga liboso ba finga bakoti ko basangi na mwasi na nga. Ba finga na mwasi na nga ba moni ekokite ba komisko okende sigo genote nga na mwasi na nga toboyana po na ebite so mwasi na nga bakansaka soka na poto donc nga na zwaka ba million to nga na zwaka ba mituka danger toni babosa na ke eloko oyo déjà to latala le nga na ye to lingana ki mutasa kite ezande mona bulo yo le biso to banaki ba bulo yo ngonga kimele ya bana bulo yo bango tourana ba pesa nga chance te, tu vois. Naloba ngo ta cameraman noye comme journaliste. Donc non bana yo le na no cameraman cameraman munene boye d'abord finga nga le lobby lango na sibi micro yo beaucoup de journalistes ba pesa nga batika la ko pesa nga chance te mais lelo ce ba monika Frédéric Kimbe ta na matanga na fête événement ni ata concert bango ba ramba na micro Frédéric Kimbe oza ene na biso Frédéric Kimbe yo ne muto sa non na ebagi o nga na osala ti lelo nga eba o nga na osala mutako seka lelo Akimbe par rapport à Akimbe yo na club honor bébé beta ba temps de vie mais lelo okita ben oui parce que je suis chez moi, tu vois. Na chez Bino beaucoup de écran plasma, beaucoup de salon, beaucoup de naramunene et tout. Tam sur le pont moi Bino. Mais yo place au foot là au bas d'abord on a tam sur un studio, bien chambre salon, bien deux chambres salon mais et kokaka na chez Bino te. Voilà ba fertilité au ngano bano eza ko tout pour na teke ma musicien te. Eza ndege monter mamabe. Boko sa vivande net yo bablo ne le kapé na ba Congo. Bana ba Congo ki ambote na bino nyonso mwanda nyonso boma donc DJ général donc ba mbote na bino ba Congo mobimba wana donc ba yebike offre dia Kimbe l'air bablo on est na ba Congo yo moko sale fort pour bana Alexa bilo on a na Congo central siko ngana oyogelo moté ya mabe po ane tu vois mutu tout ayebe au moins lelo na bana en vérité na biso ba chroniqueur leader raté biso tuto buna na ndenge na biso mais so ba chroniqueur ba raté mais le biso to yoka ngo wanga na l'équipe bango nga l'équipe ba journaliste internet nyonso nani yo to rotanga ba koma ba parce que tango tanga koma mutu non banga koma mutu te ba koma mutu te parce que aux émissions to contrôle ni to loba ndenge to salaka awa yo foye baké na biso ba chroniqueur nyonso tout ya internet il faut y baké leader azala raté mais ba côté ba momi donc ba côté ba sœur na biso ba tantine bani to yebi tozaka na deux leaders bananyo Karine Mokonzi na Gloyo Langi wana yum to lobby wana nga na lobby ngo po ngaka ne na vie na bango mbale ba petite na nga ko sima me créer affaire des de yango lokola yo komisi Karine Mokonzi na Gloyo Langi tant nga fini tuma pa yo ka boy acpélité tant pe ko to la million na yo ka pe boy acpélité o malo créer des de Glody Diasuka na lobby là ni comment nani Rafine Tumba ko chake na makambo te comprendre ya zarane ma TV Alexandre Bilo na internet Cynthia Kapashi pa comment pas na biso na internet yakutu nda remplacer yo na club wa to que non to ba non que non na ba détail Cynthia Kapashi avant akoma obunda ye moko azaka sima Karine yo bien ngote sima Karine ndeng oh mais équipe nationale Cynthia Kapashi bandi TV tong alboso Karine kokot tong ne ken pena pe ken luko ki abana tongo ngala bano fa na TV na tale boy mon ko tikele ba DVD Adolphe mais le ken luko ki akoma le TV afinga ngati yo bien ngote kasi il y a un temps par temps ça dit que il y a deux leaders il y a ba chroniqueuse au bisoto yebi na yeko lobi la bangote na yeko kumisa bangote eza Gloyo Langi eza Karine Mokonzi kota ba mbali pesiko kota ba mbali bazarate so koti na YouTube émission ba yambi Gloya émission ba yambi Karine au monde ba vie za likolo et puis ba émission na bango ba yamba bango za tale bele mais soko luki baya mabati mususu wana mike wana donc baza mike te mais ba sœur on a biso mususu wana au mona ke ba biso na bango net kaka
et puis ba o wana bayaka wana bayaka na bulu kaka ya soit ba fingi Karine soit ba fingi Gloria. Vous comprenez? Ce que moi ba biloko mike wana Karine personnalité na eboye azaka normal azaka calme mwana batu na wano ondi matamela whisky tamela bière te sucré na ye na mai na ye très poli très gentil tu vois yaya ndeni on a bien ah yaya c'est là ta vidéo ya nzembo ya journée distance Karine Mokonzi mwana batu mayele mwana batu calme mwana batu respect ezande mona gloyo langi tu vois ça va respect siko bato bayaka na sima na bango ba étincedant wana ne bayaka siko ko pousser bayaka net ka o koto bengi koto mame mili koto mabolin koto boye koto vous comprenez comment mame mili na pesa comme na ebité na za tango na te na bi pété que mame mili za Karine était Gloria na bi pété que mabolin et za Karine te na bi ba kombo bayaka nango taka ngapi na joti belanga ko momo boye bonduka soki moluka comprendre ngana kipango te poani pona omoni biso bajo ba fitilité wana ezaka te to mibali comprendre yo soko beti likofi ngana ozongisa likofi yo za leader na coin na yo na vie du public ngana leader na coin na Force TV 243 c'est ça siko na bango siko baza le deux leaders oyo ba fille belé bazo kenaka sima na bango pour ba luka bazwa moto prévaner ceux qui ba yeneti mutaye neti makarine amoni que notre gaz déjà ba tusi ba yebi Karine na côte lobi nango leka aloba bêtise et ça n'est mon peut de même et pas Gloria mutu mo suka ya kangami trop mikolo na Gloria après yemoko kaka akakomi ko luka donc eza quoi ba seki to zanga na BCBG na maison mère oya na BCBG soka akumisi papa chéri akumisi mo ka longo il faut luka ko ta maison mère pour ayoki sa BCBG mutema passe ce que moi ba bloko wana tala mutu moko te autika ko loba ça na 500 de succès azate peut tout saler le côté de tout genre tout ça na normal comprendre toi ba starter toi ba vedette tout ça bateau tout ça ko informer bateau pour surtout sur bamba mère na biso ba ser mami lela a lobanil mutu a fêté 20 ans. 20 ans de carrière de papa. 8 mois de carrière na presse boy. Manga impolitesse à Rosaranate. Ozomona. C'est-à-dire nazo condamné d'abord ba ndeko na biso et puis non condamné bateau ba otala biso. Bateau ba otala biso bazo kende na trop futilité. C'est-à-dire ceux qui na sali émission qui to connaître na Junior Wendo na tuni parcours na ye a expliquer ndenga sa ki ambulance, c'est boy. Voilà ba otate. Mais ce boyiga ngana Junior Wendo to soigner bien to bundi okomika yindi akimbe na Junior Wendo ba bundi il faut que va vite parce que ba biloko wana nyoso to wana zomona na sepela non parce que yo mutu salara avenir siko ya presse ligne Fredi Akimbe yo zomona ondeni et ba no kufa pour venir actualité za soudan yo rentre actualité za ezate comment créer ba actualité na ndenge na biso nini eloko nizoboma yango kasi buzoba il faut ebeli tokotana no tokeba formation pour autant ya classe seleki ngalo ba komoni ba chéri tout ya net ba mibali na bango ba santé bango bala bango te ba santé bango ba santé bobone ba sa na bala bango ba fa na ba parler biso nous allons tana ya travailler au moni les bango ba roya ba kuta Kimbe donc ba fini so nyoso après sa ligne muto bala bango azate yo ka ngami ka place wana ke mo bike bona na bala bango na tuni yo question na sabali oyo yebi Patricia Bala hein Sabala pe journaliste non mais avant Tricia Bala nani Glody azaki ndenga za lelote oui bien voilà donc Tricia Bala Akimba Bala Adams Luzolo Afiança Sandy Condé nani France Temai Janine Kazola nani Matika Songo c'était là la merveille comprends c'était là Kasongo nani yopo balana tous à chasse nani bon la plupart nani Juvenal Kibala biso tout ebi aimé angengenga mais zibaka oche akoma ka bouger so oche et tout wana tu vois
ça dit tout là que ça va identité yo le bela mobile nini o ça la ça identité na à part Karim Mokonza yeke non te jonanga yeo moi baba si nze mwana na yango jona lo ba yiminge na kata nze mwana alobi et pas nga balobaka Karim za bula et pas na ye balbengaka ngai jona e yuma mais moi si nga to landa te nga na Paris yo za na Congo to za la rambo moko et Simba. Faut dire qu'il est comme à presque à la fin de l'année, sur le bilan, il y a 2017, nous m'avons mis presse en ligne. Maраметали presse en ligne, na moto a bossé dire Racine Kapache. Voilà vraiment Kapache coup de chapeau dans club donc ba sali musala aux dans les ma norme. Te si tu vois à papa dans de la nation atinenga va na ki na ko ça force TV 243. Pour ceux na rien en kuna metika. Mais tout le monde n'a pas page, me soucie, va publier, va tout soucie, va meilleur journaliste, il va publier ce titre. Même ce soir, on va belé comment on va fanatique, va Gloria, fanatique va Karine et tout. Mais en réalité, boué, c'est une page, mon sali boulot. On les a pour nous reflater, ils a pour nous reflater, si ta clé boité, si une page à sali boulot, papa. Balobaki les 30 ans ils ont des pays là. Yo mon vidéo. Mais la fille na mona li kola moto s'il te plaît. Kola moto akeko sala ba émission. O ngamo wa kimbe na fandi na batami na hotel mboka tamsuma ça c'est kobeta côté nini, ba koboma côté nini, marché aux côté nini. Mais si tu capable ça se déplacer que TV, tizando. Tu peux dire beaucoup. Si quoi ton côté 2018, nous nous auto sala pour que Valérie après en ligne et on place non. Parce que ana na pays na biso tous négligé, on a Valérie te fabrication moi bien biso ko ba koni code, ba koni ndumba, donc ba koni fête ni sera biso. Non bana yo. Jour on a zaki na Fabro. Maestro, maître. Générique wana le long mabe. O mon match générique ba bien ngo boy. Ouais moi à côté allez papa zongi subo te Fabo Oumela donc bon on a joué au bima to bina on est mikolo to bina son noir et blanc Robinho Mundibu na lo ballon abi ko c'est là on va faire trotter et pour la on a ça en belé c'est là tu que c'est là heureux ça c'est raison Dieu c'est la beauté nous fier oh et pour la c'est là donc Robinho Mundibu. Merci d'abord na libanga wana merci vraiment na binga lo baté mais merci bon noir et blanc bientôt zobima la mais jouer les ballons tikako tane ba bombio on a raison bien makasi donc ce qu'on a 2018 valeur la presse en ligne poison la presse no Kimbe solution aux amis teto tikara buzoba conscience na biso et ça là et vous allez bien. Moni na jour mo na mona ki Karine azo sala ba émission na bien merci beaucoup donc le roi commune déjà ça ba émission boye donc moi ba blo na sala na ba télé réalité ba ni et au dosé à côté de moi la jambe sala nemo pe na mona pe Joël Koki petit na motema na mona ke pe le ça ba émission na kina oluka tile boga asinga ko ya tinanga numéro ya Sankara wewa. Bien petit moment à comprendre. Parce que toujours moi na communiquer qui même message na CP là était na mona bena asala statique na afinga ba ya maman na Facebook na vraiment arrangé ngate na lobana na lokolo baté na pekisa na lobana na bi omoni carrière za mulai omoni ndenge to betelaka ba sœur mamile sœur na biso na mamile la 20 ans na a mérité ba Charlie Prince a mérité Charlie pesa ngata mboteti Charlie Prince abanda kale bonjour yo faut banda musala yo sofina apara mikolo comme lo ba mama fali moni non faut rectificatif na ba mama fati ça la réflexion analyse scientifique par rapport à ce qui se passe. Moi je parle pas de Fali, moins encore Ferré ni Wera ni Kofi. Ça la analyse par rapport à Likambozali. Donc il faut tout le bango parce que les gens ont comme impression que moi j'ai un problème particulier avec Fali. Non, Fali c'est notre frère. Fali aza ndegonabiso ngaza pomna Fali par rapport à Likambolo baki babino bosala Fali. Yango wana sko loko wana ndi sonné bien te. Je vais aujourd'hui éclairer les lanternes Yabatu. Omoni naloba
quand Fally a dit les conneries, il a parlé à propos de la corporation. Alors, la corporation dont moi je fais partie. C'est cette corporation wana Nde Etombola Fally dont je fais partie. Ce n'est pas un problème de Charlie Prince avec Fally. C'est un problème de Fally avec la corporation des journalistes. Je ne parle pas ici en tant que personne physique, en tant que corporation. Moi, je représente la presse. J'en ai parlé au nom de la presse et non au nom de Charlie Prince. Si nous avons un problème, nous avons un mot particulier dans Fally. Donc, ceux qui m'ont accompagné à travers Charlie, non, c'est la presse. Oh, il y a le bas qui la connerie. C'est cette presse-là qui a fait de lui ce qu'il est devenu aujourd'hui. Ceux qui peuvent aboyer peut-être, on a peut-être problème. Mais ceux qui ont une corporation, pour que corporation, on a presse, à l'époque, il n'y avait pas Trace TV. Il y avait télé, à l'époque. La connerie. Ils avaient cette télévision-là. Et puis, on va encore rappeler aux gens la promotion. Et ça a été que Freddy Akimbe télémiwana non danger Freddy Akimbe à ça la émission non que tu sois là ou pas, quand on parle de toi et la note c'est ça ce qu'on appelle promotion. Quand on parle de la boisson par exemple comme Coca-Cola, quand on fait la promotion à produit X, non, tu fais la promotion, vendre une bonne image, il y a pour que les gens soient goût. C'est comme ça que Fally a bénéficié de la promotion il y a quoi presse. À l'obia sali une année et 8 mois les canaux TVT. Yo ebike azala tolo belaraye. On met un clip na télévision chaque jour. Sur 10 chaînes de télévision, tant sous mon clip à Fally. Ce n'est pas la promo. Donc il était toujours présent. Donc ça coûterait une année et 8 mois les gars parce que ces clips passés, hit le toujours Fally. Yango et Sali qui comme les loboué. Donc à reconnaître que c'est cette presse là. C'est ces émissions qui aujourd'hui traitent de conneries. Yango Yambaka et jadis, Yango Tombolier. Donc pour nous, il y a Charlie nationalité, corporation et Fally. Voilà. Okay. Merci. Merci beaucoup Charlie Prince. Ce qu'on a linga. A éclairci bon ce qu'on a le biboué. Le beau yoga longwana. Ya yebinin, yera 2600 salaki. Ozomona. Yo on est quand El Mago yo mani. Ce que biloko yebuma nango. Biso to lingara bakumisa biso so lobika mabe to mona junior wendo alati chapeau mo ya ba mama to iloko ba yepe na compagnie te lobi na moni na cimetière kokobana bango so pe akiko renouveler to ebité voilà. Ok, merci beaucoup Frédéric qui me vraiment attend au PC biso to so juste mon comme suspendu poser pour ne bien na mutu ko to ne salara yebena lo bara on a tout droit quoi. Donc merci Frédéric qui m'attend parce que biso ba fan ne ba ta là dernièrement pour ba moté basé belé na pesi d'abord bana ya ba kongonyo surtout qui a mboté na bino na pesi équipe mumba ya Force TV 243 basé belé baza ba die tara a jouer comédien et pas ya Papson groupe les Léopards et puis azapé caméraman Dardi Timba notre cordon et Lune Biang Christelle les gars Gérasson héritier au Mokende garçon précieux Massangai fanatique baba fan na nyon surtout à Paris néna mona ba Williams Paka basé belé nganzambe venanga merle baou il faut umena biloko wana David Lutete soza mbona batu ba yina po ani ba ko yina déjà mais Lukela tama bogo sataka 100. Ceux qui n'avaient na loba té. Les lois jour na roloba et alelo. Ni na trop c'est trop. Ni na trop c'est na iboé. Trop c'est trop. Ngana nana mwamba. C'est là c'est tous là na peut-être non bimalanga na mwambali. Na mwambali. Bakanda ombi mwa mobali soki avandi calme engo bateka zazoba. Nana mukolono Karine Mokondi. Abiri. Moni lelo na traité moni basedo. Le quoi yo zé au sala no finga ngai na kiparote mais loko la yo fingi na bato ba otinda bino ba site ba sangana ba sala ki beri mo sambali na diminuer bino lelo faut dire qui me maman merci beaucoup pour votre combinaison émission na biso mbote ben les millionnaires Pepe Kala équipe ya Makatsi mauvais André Tsum na kata Suisse les millionnaires Pepe Kala bambote be personne sali Cocodéma de la terre bambote na personne sali tout cas tukutani à la prochaine numéro bye. Ah ouais,
Manga Kebeti. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon balama des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Narcisse des